toyoki yo déjà na introduction tenu toyeba message essentiel oyo memeli biso bato nyonso bazali kolanda yo à travers le monde message yango ezali message na ngai ete ezali nde naza awa na conseil na conséquence eza mpona batindaka nga mpona kobikisa mokili mpona bato bayoka oyo nga na vivaki yango donc na viva makambo oyo na Allemagne donc makambo papa semeki mbokia ngai nde nga nakufa 3 fois premièrement nakufi nasala 5 mois na coma na hôpital ya na Allemagne deuxième fois nakokufa kaka na ndako bazongisi nga troisième fois nakokufa so na ndako bazongisi nga donc yango témoignage oyo fana lubango banda kala parti ya Allemagne nanosala effort mpona lubango mais ezeki na bajournaliste mosusu banakokalenga basimaki mbanga bisenga okoloba kaka donc nde nayeboye esenge naloba mpona bikisa bato alors okufa wana ezalaki ndenge nini okufi 3 fois obelaki osalaki accident ezalaki ndenge nini okufi 3 fois meka mpe kolimbola po to comprendre ezalaki ndenge nini po okoma tina niveau okufa 3 fois epuis tina otomona oza ya kotelema oza kotambola po ozali koloba bon ya liboso naza no kimbangiste naza pe bateme na kimbangiste te oza pe na famille kimbangiste te naza na famille ya kimbangiste te nakota pe église ya kimbangiste te alors ntango nazalaki na Allemagne ekomaki na 2018 naosala barecherche nabi fona nayeba nzambe na biso mingi moni awa na Afrique eza makambo ebele pokota na YouTube eza mwa mpasi mpona lokola nazalaki na internet ya ndako nanosala barecherche na 2018 alors na 2018 wana parce que kuna na Allemagne nazosambela te naomona catholique bato kutu ntina moko pete naomona bata témoin de Jéhovah bamwe bandi koya mpona baspionne biso po biso ndeti nga na Allemagne nakenda oso kobwaka yango nabuka yango na Belgique esimbaka te nakei na Allemagne nakebwaka ngunda na nga mais batémoin de Jéhovah bandi koya kospionne biso baza makambo na biso baloba na leta ya Allemagne parce que ezalaki na bafilme moko bazalaki bacongolaise nakota na centre nga nazalaki babilindi kokanga bana batatémoin de Jéhovah te bakozwa makambo no bakoyebisa na gouvernement ya Bundes donc Bundes eza liso boyebi Bundes eza Allemagne donc fédération na bango donc yango naboyaki nayebi na moto mpe na kosambela nazwaka kutu foto ya Yesu ya mondele oyo Angleterre artère wana natiaka na ndako naomonaka dungi bamalibiso ezolandanga kolotalota mabe ngabi nazwi yango na katikati yango na bwaki yango ngabi non fo nasala recherche bango ezalaki lokola ndeti mai ndenge emengana me basalaki bois noir ndenge ezalaka libaya noir bazalaki na couleur wana bazalaki ndenge moko nyonso ezalaki ndenge moko baange wana natuni bango mini oza banani abi toza baange batindi biso toyepa yo noloka biso ti batindi bino pa ya nani bayebisinga okoyeba motu wana ngabe mponi boza bamwendo eske ange ya mwendo asalaka bi wi na likolo ange ya mondele aza te kaka baange ya mwendo donc ange wana mibale baosala mouvement ndenge moko bango mibale donc oyo soki alobi bazoloba ndenge moko lokola mai nazodifferencie lokola mai mais bazoloba français te anglais te allemand te bazoloba kaka lingala natuni bango mpo nazalaki na direction ya kolala toto bayokozwanga nga mpe nakende abi te babandi koseka yokozwa te mais yo olukaki biso yango biso toye epai na yo basekaki après babongaki wana eza na baneni na mbula boni wana ezalaki na ba 2018 wana oza en bonne santé oza malade te eza na bonne santé wana komeka kokete na bele nazalaki très bien mais nde mwana nde azalaki na hôpital c'est ça après ça basinsiko naomona bato motu moko atie nga liboko na ye me liboko wana ezalaki nakomaki lokola naza na pio na kati ya liboko wana ezalaki monene bazesanga mpo mini naza na souci ngabi naza na souci parce que mwana nga asala 2 ans na hôpital azwaka batonga mwana mobali ya mwasi azwaka batonga na naposa abima na hôpital wana bayebisi me mwana o balakisi nga siko mwana nga na kati ya hôpital azotanga
journal azokoma balinga okoma mingi omoni mwana okala te mwana akozonga na tulibino eza banani bayebisanga okoyeba biso après minamoneka libuka moni ezipaki nga wana ezaki na 2018 après na komona sikoyo barévélation moko ya motuya me barévélation endiki korendre nga malamu baolakisa ngai na apocalypse baolakisa na apocalypse ndenge trône ezoningana bakolakisa nga pete nga na tuni mpona kolakisa nga pete o pete wana eza na apocalypse wana kaka baange wana obayaki kaka baange wana bepete wana eza na abosili alias na nzambe na ye lobi nzambe na nga aza nani na naposa na yebi okoyebe kaka après problème na ye ezalaki soki naza na makambo oloba miba mama na nga donc mama wana aza leki ya mama na nga belinga benga eka mama afandaka na France nano partage na ye abenga mama makambo na to après esili nango kaka na 2018 esengeleki nasala voyage moko nakende na France alors nalonzela mwana na nga mpo abima hôpital mpo tokende na France toketala mama ndenge bayebisaki nga dans 2 semaines mwana mpe abimaki na hôpital ayaki tokotanaki me bon lokola mwana abimi fe nakende na France naketala mama alors nakenda na France ntango nakende na France tokotani na mama atikika na kati ya ndako ne asalaka voyage moko akendaka Italie akende koresoudre ndako mpo asomba porte ya ndako mobimba te mezaka porte asoma ifaki resoudre problème alors mama na nzela akutani na baproblème moko boye neti azobunga bonga neti kesipene ezobungisa ye nzela akiti esika moko boye azobunga bonga perte ya mémoire oui alors nga nalali na mwana naoderange nga mwana atiki mpe agressive azoderange nga abimi hôpital ma azoderange nga nabiati na baye citation oyo donc citation eza mapasi natie monalanaki mokina o raisonné namoni sikoyo papa sime kimbanga liputa abimi na espace mais oyo papa sime kimbanga liputa nga kote mpe nayembi ye te na foto babete soka eso atango tutaka naka te namoni sikoyo makomi ezokwela na se te mezeka na likolo papa sime kimbanga wana liputa mais yo oza kimbangiste te naza no kimbangisi so nalobiki ye moko nzambe na famille kimbangiste te na famille so baza bango bakimbangiste te baza basala mingi na missione catholique mpe te la plupart ndenge abimelinga alobaki eloko te aye azongi apres nayebise soki moza papa sime kimbanga yo ozobimelanga mama na nga aza na problème kende kobikisa mama na nga alobaki mpe eloko tano répondre nga te mabima nabengi mama ya telefone mama oyo babengi na ocomprendre te esika nazali nga moto nanga mwana poto ya kala ya 87 bani wana mais nabungi pourquoi ngabi nakutana papa simi kimbanga aliputa abimeli nga de mais solo lelebisanga songa nga de akosunga mama atambolaki bien nandinga akomaki na France mais ntango apparaîtraki bongo apesi yo message te kaka amonani abumi apesaki nga message te naliputa nino makolo nde nokoya na se te ndini makolo ezokoya na se te aza mama nani bo basu question na baquestion natunaki te elekelaki nga ntango oyo abimeli nga bajour wana azobima na lisusu te après akopesanga message ebisi nga zonga na mboka no na Allemagne naa na makambo na kosala na mboka na mino ezala na France mais si mama abimeli nga so ebisi nga nazonga na ndako nanga na Allemagne nalonga na France mais siko place mama anokofutela pai ya banoire ya mbokoni baile ya France banongo bakina ntango ya esclavage ok azaki na misala moko terrible ntango namoneka premier jour namonaka papa simo kembanga abimelinga na beli kozosiko bavision ya makasi même si mama papa simo kembanga ayebisanga ke mama oyo apesaka ye kitalatala moko azalaka nango atalelaka yango mpe ya tata oyo donc kitalatala wana na chambre ya tata wana ekoma monene ale tata wana abongwanaka nyoka amonaka tu ya mama avant na to continue ntango papa kimbanga abimeli yo omonaki ye na casquette wana ozoconsidere ye ngunza prophète ozali na image nini nganga epe akufa amonani ezalaki fantôme illusion nini eyelaki yo kati na motu na yo ezalaki nanu te to ozalaki emporté to mwa connaissance moko eyaki na kimbanga abimelinga mais aza nganga prophète to oconsidéraki phénomène wana ye apparaître epa na otombiske akufa epuis oza kimbangiste te ngai eloko emarkaki nga
tant on a monié ma colonie dans la cité à un espace ouais abimi accueilli en plus avec ici maman nanga on a un problème il y a perte de mémoire pour aller en France donc abunga qui va ne se retrouver sous c'est ça et il y a aussi plein de choses qui m'ont et ça que maman se retrouver que beaucoup tani ok très bien après akoyebisanga ti mama aza na kitalatala moko sauve mama na yo mpo moto wana baza bakende na ntango esclave bakona mingimingi na bataino na bakola mingimingi na batalisima bo basima baindien banoir oyo bakende na ntango esclavage ngabi te na kotuna mama tuni mama fanda nani oyo eza na kitalatala moko otalelaka me na chambre tata wana eza ya monene tata wana abonganaka nyoka monene mama ngabi eza ya arrangement bi wi yini bongo ndenge ngabi yoka oyo mwana oyebisa yo moi bien nataka kitata mama soki talatala ngo abutyanga bi bayi koyebisanga soki kitalatala moko eza na porte na ye amonaka tu ya biso na kati ya ndako na tata wana alopesa po mama anakofuta liboso na kati ya ndako ya moto esalamaka na France donc eza na chambre moko apesi moto ofutela me ofuta kolo ndako alopesa so bamai ya komela ayoka biso bamai ya komela omela na bino bamai ya balangi oyo bakobisanake mani wana bomela sote parce que azozala mayele na bino azozala ye bomela soma bana ade kokata komela mai abalisi koatake nga na mwana koatake physiquement donc nosala bacantation moko tata wana kosakana trese mama nga fe nazonga na nga na alimani bisinga nazonga na alimani yo fo bima na ndako oyo soki obimi te eza mabe mpo na tata abonganaka nguma ya monene akosala mabe mama ayoka linga mpona kotikala na ndako te tobima kaka ensemble ngabi ensemble ndako ensemble ezalaka mpasi mingi okotika ensemble wo te tokende na pa cousin simoko afandaka na France tokende kuna na babiloko na biso bongo nakende nakesenga na leta bapesanga ndako alors tokendeki pa cousin wana tokende na cousin ezali kaka kotema moko na bamama tokende ba cousin wana apres ntango nazongi nanga na Allemagne na France nazalaki 5 mois nazongi na Allemagne na baalima batelengami mpo na nini yo owumeli nayebisi yango te nawomeli parce que mwana asala mpe baproblème yango te efali mpa womela fo bima okobima na Allemagne te parce que mwana aza na problème ya maladi ntango nazongi batuni bongo na mosala to batuninga na mosala sisa batuninga na mosala après maintenant ntango nafandi babili koyebisanga sikoyo 2020 bayebisanga sikoyo maka 2020 ekozala na likambo ekoya na kati ya mokili me ekobeta mingi Europe eza likambo wana eza banyoka mibale ya milai bakoyebana kosoa bato oyo baza na banzambe te maladi moko ekoya soki eswi yo okufi me oyo bakozala nanga bakokufa te natuni oza nanina abenganaka Simon Kimba do oyo ezobisaka bamete ezali eza ngai wana ezaki nasepelaki nayebiso yango mama maladi yango mpe eyaki maladi yango ya coronavirus après jour mosusu ekomeki na 2021 papa nanga akufaki na Kinshasa sikoyo bazobisanga ke oza na pele moko na 12 baobengo me apele wana ezala bien te mpo na yo après ekomi 11 motu ezosala place 12 grand frère abenginga bapesaki nga ezali mpe net ntango grand frère abenginga oyo lili papa akufi papa akufi nio aza kutu na morke na bikata nazoyoka lokola eloko moko ezomatanga na nzoto na biyaya mpe akataki oyo nazoyoka bien te jour yango namonaki nayokaki nzoto yango ezalaki bien te nayeka mal à l'aise sikoyo na ntongo nango fandaki eso balettre na boîte ya lettre batiela so balettre ntango nakiti mpo nakiti natikaki mwana ye mbo na likolo mpo nazalaki na premier stock na premier étage na badote oyo na premier stock nakiti mpo nazo balettre nango nakaka eloko ememaki nga ebambaki nga namonaki te nakwei ntango nakwei lokola na Allemagne bino ezaka na organisation boza Europe bato bazalaki na nsima bamoniki babengeli nga ambulance te mwana mwasi moko akufi donc frère eza lokola madame mwana mwasi moko akufi bakufi babengeli nga ambulance bakozwa nga kwei pardon ntango baye kozwa nga ntango bamemaki nga nayebaki susu eloko moko te ti bamemi nga na hôpital mwana nga lipera atikalaka ye moko na ndako asalaka 2 semaines nyonso nga nalobetela nga ntango ngai nazongaki na bomoi nayebi soki nazala na mwana nayebi nazala beloko te bamemi nga ti na hôpital soko na hôpital nafandeli na kati hôpital
kofana kati hôpital ba réanimenga eloko moko ezosalama te okoya na yo wana obukani na yo te mais operdre kaka connaissance mais koperdre connaissance eza te fo nazongami nazozonga te de bazosurveille nga me nga moko nazokomiyeba te ekomi aire moko bayebisanga te na litoyi lili toye kozwa yo aire na ekoki ya kokufa wana bandoki ti voine ezaki ya nzambe po ezaki na droite na nga après nabandi koningana po nabandi nanga koyoka mais nazokoka kolamuka te nabandi koningana nabandi kotuka fio bayaki azotuka azoningana nazaki na mpe agite mpo nabangaki liwa bayebobisanga so liwa ezalaka pasi ntango toyo kozwa yo okokende pete nyonso apres nafanyaki kimia nayebobisanga ntango ekoki soko voi onga nabandi koyoka ezaki voi ya papa ya ngenda mwana papa simo kimbangu oka kufa ingeta nayoka voi wana niveau oyo ya nini kokana kala voi nini nini bato soki aza na voi na ye après babio ntango mene ekoki ntango mene ekoki namonaki nabimi na nzoto na nga natanaki na nsima namoni nzoto na ekomi lokola ngulu lokola poto soki mode nzoto ezala somwe après naboyi kokotala so nzoto wana esali nde tomona na bafilme ame to molimo ya moto ezobima mais nzoto to poso etikali omona moki yango etikali osenti quelque chose moko ebimi lokola nzoto mosusu ya sika ebimi kati na yo après natalaki na nsima namimonaki nzoto yo epave etikali mineli oyo eza lokola mabele mais forme lokola ya ngulu donc namoni kwa mabele peut-être ndenge basalela biso peut-être quand nabimi sikoyo na mati nazosirke na kati ya hôpital nakomi lokwa ange moko boye donc eti na réception na ti oyo bazosala sikoyo ntango nakomi matoyi moko matoyi na ekomi so olobi likambo na yoki efongami so olobisa likambo na yoki nga naomona bango me bango baomona nga te après naye ti na ordinateur bazaki mibale bazotala efille tomoni bonzambe makasi mpe tomoni aza na signe moko na likolo na ye babi tozwa signe bazobeta ngo na ordinateur babi tongo eloki loko likolo na ekomaki monene signe moko signe wana koloba ngo na mpesa bapesanga na permission bona loba signe eza na likolo na nga bandi koétudie signe wana babi oyo aza na famille moko royale aza na famille moko ya bonzambe aza nani abiso ndengaka bato boye po tozwa ame na bango tosala makambo ebele po bile tie quelque part ana kosala biso makambo ebele nga nazoyoka eske natuti bango kutu baningana te nalongo mpe naki na chambre nango namondika nzoto na nga nazobaluka avant papa dangenda aye kozwa ngai naobaluka na siko nazoyoka bango tokende koboma ni bango balobi siko ntango ekoki toketue batonga moto bombi tona to namoni tata moko alati safari papa diangenda alati papa diangenda na bomoyo oyebaka ye bokutana nayebi te elongi na ye te modetectaki boniki wana papa diangenda tandis ke ye omona ye te bon papa diangenda amoni na tv namoni na tv aye azoloba ke c'est ma fille my daughter wana bi mais natuni esko ngai tozosolola mais bango baomona nga te c'est comme quoi en esprit ngabi ndenge ezoloba dodge abi molangi nyonso eza yanga papa Lucien azolanda biso na France alobi maïta mongongo azokomela biso en direct ayi maïta mongongo parce que place wana okomi ayoki o bien makasi mais maïta mongongo balanda o pena malamu donc balanda en direct à France papa Lucien topesi ombote na France merci ntango nakomaki maintenant papa diangenda akoti nalobi ayebisi bango ça c'est my daughter eza na dodge nga natuni ndenge azoloba dodge abi ngai langi nyonso ya mokili eza yanga mpo naza saint esprit continue mama mpo naza saint esprit akoti abandi kodiskute na dodge na bainfirmière wana abi bozini yango mwana nga mpo na ningo naza mwana nga bokokoboma ye te naotamiki namoni papa Simon Kimbangu Kiangani oya pantalon o bato balobaka mabe église Kimbangisi omoni na mokili baoyi wana nga na tourne lokola ange mais bango batelemi physiquement na balati bacomplet
balati basapato balati wana papa jangi na lati maboko ya mikuse donc kuna pe bilambe ezalaka eza complet papa sima kimbangu kiangani alati manche longue la veste ye balisinga te aza mwana na nga bongo bino mayi boza banani biso toboti mwana oyo sikoyo bayebisi bango mibale lokola bino boza en esprit biso mpe toza en esprit bato babindeli wana tokosala makambo en esprit babe soki aza mwana na bino ali kosala expérience moko baba ndenge na bino olingi expérience nzosala abi expérience ezaki bomata yo baye na ambulance bomata ti likolo bopusa lokola ekoma lokola avion aposa okoma likolo bokita mpona yebaki aza mwana na bino papa ndenge c'est ma fille aloba sikoyo ndenge alobaka kaka namonaka ndenge alobaka bafiere na ye kama fille na ye na matière c'est ma fille simba volant na simbi volant ya ambulance jusqu'à azokoa bisinga boyo banda koconduire mwana bango batala biso na ordinateur na bandi komata na papa ndenge tondi kobata ti likolo sokotango biso na omata bato bazalaki na si bato nofila bazalaki bata mokili te parce que soki bazalaki en esprit bango mpe bazalaki bato ya en esprit bati baotala babeta doti tomati likolo abisala boye simba vola sala boye batambwisaki voiture oyo na tambusalanga te tomati likolo ti bon ekomi ntango abisi bango bon nga na bazongisa mwana na nga tobandi kokita babeti maboko wow oyo mpenza sa mwana bino bobandi bon tokotika sikoyo ye moko te tokota na chambre ne place ale biso tobata mpo bino oza oyo botindi biso tosali mpe tobatela mwana na biso bakoteki na chambre batala sikoyo nzoto oyo yanga mpo nakomiki ya esprit mpo babatela sikoyo nzoto oyo eza na kati ya mbeso après balobi bon tozobatelo mais fo tokende ntango ekoki papa simo kimakengani ye alimwaki sikoyo nabandi kokende papa dengenda atiki nga sikoyo nabanda kotambola nga moko nabandi kokende sikokenda nga ndeti boye te nde natambolaka ekomi lokola nga moto neti nazolinga na balance poids nazo kose balancer na kotambolanga sikoyo nakomiki esika moko montagne moko etelema sikoyo montagne nakokende ndenge nini namoni papa dengenda ayaki asimi ma fille akotinga liboko na ye mpa na ye sokotanga akoti boto songa tomata na gauche ayisinga kotala gauche te na gauche namonaki moto anaosika ayisikaki 3 fois ngabi oyo azoseka na gauche aza na ayisinga kotala ye te abi aza satan ye afundaka bino ntongo midi pokwa ye nde aza accusateur ya bato ye wana ngai mpo nazoseka bi yo koyoki te parce que koyoki te po soki oyoki okozonga te eke yo fozonga oyo kopesa témoignage na biso kolanda ye te alors ntango nazokomata na montagne wana nateleki na gauche nayokaki liboko nanga oyo pase swaki ngai mpona liboko esanga pa be parce que otali kote mabe nalingaki nayebakaaliboko eswaki nga liboko eswaki nga sikoyo namonaki nini loko nazalaki na mposa kotala namonaki bandako moko esikasika ezalaki ya monene bandako esikasika me liboko eswaki papa janga nasinga mwana soki olingi ozala malamu tala kaka na droite na yo alors nayokeleki papa jangenda natuni nde tozomata bo wapi yesu abi yesu ozoluka tokekuta ye kuna likolo ngabi me bato balobaka ke tozosolola me bato balobaka ke soki moto akufi yesu moto azwaka wandi yesu mwana na ngai yesu likolo tokekuta ye apres tomati nazodenda kaka pa nyonso wana ngosala nayebi eske naza wapi abi ti okufi wow nakufi abi wi okufi ozalaka kokufa wana séjour wana yo ozalaka na kati ya hôpital wana azalaka na kati ya hôpital pendant ce temps famille ezolela efani ebomeli bango information ou comment famille ya parti Allemagne bayebaki te bato bayebaki oyo baza na Kinshasa parce que mwana abandeki kosolola na grand frère anosola na grand frère bayebani mama liye aza hospitalisé to mama liye akufi donc bango bayebaki oza hospitalisé naza hospitalisé olamukaka te durant 2 semaines wana poto nayeba te soki 2 semaines soki combien wana soki naotala soko oyo nga nakufi na ovivre maintenant après tant naomata nga nasopine sikoyo bakesi babadia papa dengenda bongo sikoyo mpo nani bato balobaka kesi moto akufi yesu moto ayaka abi yesu aza likolo
ngande abi ngai so na ko so yo te mo ko so ya te doki na nzela na ngake bato oya malamu ba mataka kabisa nde yo abi wi ezanga bozo kende siko bozo mata amema abi sanga o mata wate sayi aisenga bo ameli asimbinga ti to ko na premier poste wona ngo na ina tankamba te mina mona premier poste déjà côté droite nzela malamu poste o ya kamba ya bakimbangiste côté droite ya malamu côté gauche c'est ça quand nzela mibale eza misato te bandeko saka nzela mibale sikoyo na tuni tanga nini oyo aza na ngambo azo tia ha biwi topesa ye pouvoir aza diable topesa ye pouvoir ye atortiraka bato oyo bayebaka nzambe te bato bayebaka nzambe te atortiraka bango aza diable topesa ye pouvoir wana mais amena kokaka kongo menasi yoka nini tozomata po diable na nzambe bazalaka lokola batambola esika moko tanga komi na premier poste bayebisinga fana na kiti nayoka ha ezo continue ha ezo continue tuni papa jengena uni azosika kaka ha biti azoloba uni ayibi koloba te aloba ha ngabianga bon ayibi koloba te yawe yango azoyoka kokise yo mais kisa te azokokise yo me biso moni oyo azokise eza ya faux yango aza na liboko na biso sikoyo na kati ya ndako wana ezalaki lokola 3 rangées mais on va faire des bagages l'école na limesa bazeka 3 personnes tuni banani wana na tuni bango babi tata mwana pe tata molimo santo baza liboso baza na ndeko ko meta makele kuna na yoka kama makelele pour tika makele na yoka kita langa ba payate kaka lingala na kikongo après babi singa ki bato batale ki liboso ba pesinga mokongo mais ko o bazaki liboso ba fanda ki tata mwana pe bazali tiki balamba oyo bamagistrat balataka na bachapeau esambeseli mwana to papa dengene eza niabi eza esambeseli eza eselo noskoyo bayebisinga kuna moto aza na libanda akota te ngana bandi kosilika mpona akota te napesanga akota me okokota te bayo papa dengene atinga mwana yaka cheme eza na tokende azwinga totambolaka a droite na biso tokeka a droite soko ntango esika tokabwanaki na satan esika wana osekelanga ezalaki na esambeseli loko esikaki wana asukaki na konzi siko na droite nanga tonakende dote sikoyo abisenga toyokina ndako wana mama botambola wana bonyata mabele botambola na espace bonyata baglace bonyata baneige to kotambola wana ezalaki comment kotambola wana ezalaki glacité neige te mais lokola oza na balance mais balance ndenge esala azobalance yo bo ozobalance mais nga moko na makasi na nga na boplane mais bookende yango elobaka moto aza likolo ya ame te mpe esprit na ye te eza nzambe to évolue rapidement après maintenant ntango tozotambola na mosika tozokenda ndako na clôture wana soko clôture wana ezalaki na forme ya babiscuit nabi nazoka nzala baba ndenga nasanga ti otondi natonde komona ka biscuit wana peut-être komona na bible nga mabible nayebi yango te peut-être eza bilei oyo ya nzambe apesa soko omoni mere wana moi échangeaki ekomi lokola moi oyo ya 8h30 9h moi ya pete soit te moi kitoko 12 quoi donc ezaki lokula na komi lokola ange donc nzoto ndenge ezongala ezosala lokola babebe donc lokola neige te tokomi na ndako wana papa ndenge na koti ekomi nga na kota likolo na libanda likolo na kati mais natuni mais mponi nazokokota te naoforce rien nasala bo rien natia baporte ngo ya monene babisenga okokota te soki okoti na porte oyo na ndako oyo okozonga te est ce que yo fo zonga po pesa témoignage oyo natelemaki après namoni les 3 garçons mais bagarçon baza na âge ya 18 ans bazalaki mwana bate kitoko bate na bango ezongala soko moko azwaki elongi ne atie boye abatamaki natuni o garçon wana mpona azwi elongi ne abatami babisenga garçon aza noka ngabe noka eza na langi na biso abaki bakongo abi kasi nowe obenga aza koko mosiko aza nani abi aza koko na biso ngabe mosiko mini abatami abi kasi elamba na yo ntango okufaki ezalaki ya komata koko ayoki soni po atala elongi wana na elamba eza ya komata
atika longa autala grati na tebo o wana bi ona ko wana Eli ngabi o mais Eli aza mondele Eli otanga na Bible oui Eli o azali prophète oui ngabi Eli aza mondele ba yeso exception na mukili wana abi Eli aza mwindu aza mondele te mais azaki ne betoile yeso ko sala pa lokola minda azo seka ngabi poni ninga na sa mukola bango babi awa satana na se na mboka na bino na mokili na bino abebisaka bilongi abebisaka te ba age awa soki moto akufi azala kaka 8 ans à 18 ans soki oza na age ebele ekokóma na 18 ans soki oza na age moko ya moins ekokóma na 8 ans losuki à 18 ans mais makambo ya kitoko eza awa namoni sikoyo Josué Eli namoni Josué namonaki Eli noka na Josué ngabingo Josué aza ya na bino ye asalaka na fer donc ye moto akenda kopelisa moto na fer po enfer wana moto ebanda komata susu makasi ye akomaka molai ngabi a plus aza mpe kuna mpa na hôpital ozali azolongolo banyoka oyo bakotiaki c'est vous na osepela kaka wana après namona tata moko boye azalaki abimika na kati ya lopango wana tata wana azosanga naza na bokonzi na ngai eza na mokongo tata bongo papa Simon Kimbangu Kianga abi mwana bokonzi na ngai eza na mokongo ngamu nasala prison ya 30 ans mais miso bayesa biso ki oya mokolo ya tata ndi nini sekomi abi wi ngamu nasala prison ya 30 ans bokonzi na ngai eza na mokongo na nga alo mwana fo zonga nga bino kozonga te papa apo na telimika namona papa kisolokele namonene papa kisolokele abengele te le père aye ayambe namona na nga nabino namona te kaka namoni soki na tivi namoni soki bochange te de papa kisolokele achange te papa biangenda achange te papa Simon Kimbangu Kianga ni ye nde moto ye nde achangeaka mbala moko ayebisi nga mwana nazali na sala ebelani lakisi eloko moko asimbaki libumu na ye atie maboko boye ekomaki livre de vie na kati ya libumu na ye ebimi livre wana papa kisolokele ayebisi nga mwana fe natala date na yo oyo yo okozala na bomoi atalaki donc nyonso aza na alphabet atali te eza moi lettre M pokoma na ye banda na lema nduka abimi mwana fo zonga bato na bino basali fo zonga na mokili awa eza esika na yo te fo zonga ndenge kotémoine monene oyo balakisi yo nga bino ozonga te papa nazolela na kozonga na nga te mpuna nalingi yango te awa naza na nga kimia abitala na gauche natalaki na gauche namoni grand frère na nga oyo nga nalanda abandi kosambela abandi kolela bozongisela nga soki aza bozongisela nga ye abika nakipaki elekanga deya te mpo na grand frère na kozonga te mbetala biso eloko moko ya kitoko mpo okozonga natala na droite natala to namoni mwana na nga nabiye mwana na nga nakokomprendre ke mwana na nga azalaki na hôpital ndenge mwana na nga na hôpital namoni na bainfirmière abie besa otika mwana oka na hôpital boye bozalaka bino bali na limane aotikala pana alinga komi ayebi kutu teki oza na pasi yo ayebi kutu teki ti okufi ano ozonga mpo na mona teki mwana na nga azalaki na telefone na nga na kati hôpital ngabi te na ozonga na ozonga te nakoyebaka mibale nakozonga te sikoyo bamoni kaka balusinga nazalaki boye nyonso wana makambo mpo eza makambo eza ebele epesaki nga 7 mois ya koloba mpo balakisanga ebele nde mokili kosila na mokili ndenge esalema wana oloba yango na deuxième partie soko ntango babalusinga nabaluki bango babalusinga mpo nazalaki boye babalusi motema na nga nabaluki oye mwana banda kokita nabandi soko kokita naboyeki so nazokoesite te nabandi kokita to nabandi kokita nabandi koloba nzambi ya masemeto nzambi ya sinkaka zetu ngeye wafwana otufwanisa naboleka soko bakalobi nini na lingala mpona mingi bayebi kikongo te oyo bayebi kikongo te elasi nzambe bakoko na biso nzambe batata na biso nzambe bamama na biso yo okoka tiki tokokisela biso namoni siko banini mutu moko abimaki wana elongene ya papa Simon Kimbangu Kiangani wana namona nanga kutu yeboye te namoni abimi asinga nga Simon Kimbangu Kiangani abimi siko bete makofi na tolo ngai
mokili oyo eza yanga me bato mokili oyo nga na sala balingi kotosanga te balingi koyokanga te mbala moko abongwani akomi na apocalypse 1 à 16 nde bapesa yenga akomi na suki ya fro akomi na alati betoile na mutu na chapeau ya betoile alati ceinture ya or alati sapato ya or donc asimbi nzete mwindu duki suki ya fro ebele sikoyo ya pembe makolo ya bronze bade kotamela nga siko apocalypse 1 à 16 abandi kobaluka abandi koshenga di azakande nzambe ona monaki abi oui azobeta siko makofi anobeta na tolo ezolekwa bakake. Avant de continuer, dans lecture et Apocalypse 1 à 16. Il avait dans sa main droite cette étoile, de sa bouche sortait une épée aiguë à deux tranchants, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. Ouais. On nous a extrait. Très bien. Le bon maman. Mamoko bakaki wana ezebisa ngai soko mvua ezebisa ngai ezolobake omoni bakaki oyo ezobeta eza na apocalypse bakaki wana ekobeta oyo mokili nana ayoka te omoni baeclair oyo eza kaka na apocalypse donc frère alisenga moni ntan oyo ekomi ntan ya apocalypse animayo bande koyebisa nga bongo wana yo ozokita wana na okita nakokita na yo jusqu'à ce que ntango okiti okoma esiko na esika nini nana kiti na parce que événement ya papa sino ki mbanti anga parce que na ngamba gauche bato bazoganga tozozika moto tozozika nani wana mokonzi po trône ebandi koningana trône ebandi parce que esenga mwana ozokomisa ngai na koki na bokonzi nyonso ntango ozokomisa ngai trône ngai ezomata lisusu na ngambu ya banguni yango omonaka soki otinda moto banguni yango bazikaka azobaluka papa simoki mbangoki ngai azobaluka moto monoko nebimisa bamoto après a changé de temps comme moto na moto abetaka makofi 12 comme makofi ne wana ebeta loka bakaki neti beclair neti bakaki mbala moko sikoyo na ngambu kuna baotia makelele le trône ngambu na trône ngo ezoningana mais nazokita trône ezoningana kuna bao baganga na ngambu ya gauche tango nakita na komisa na se papa dangenga ye pardon na bosi eloko moko tango nazaki na likolo kuna avanga nakita namonaki tata moko tata wana bandi kobrile loki nakokokototete ntango kaka namonaki nafukamaki directement abemiponi nafuka loki geni nanga loko moto azwinga atinga na se mamoko alita ntango akoyama namonaki ka bageno na ye natoli na se boye madusu na ye ya makolo to ezaki kofungama mais azalaki makolo ya mwindo oyo bato bazalaka bia bamwindo wana bakisaka nani nabi yesu azalaka nde motu mwindu nabi wi mwana yesu aza mondele te kende koyebisaka mokili ke yesu aza motu mwindu aza mondele te mbala moko apres nazokita te naokita ntango efe wana ya papa simoki mbango kenga na ye akomaki moto apres naokita nakomi na si papa dengenda aye kotikanga abisenga mwana okende na afrique naitaka na afrique nakesala nini abifokende na ozaki na rome okende na afrique wana papa simoki mbango wana papa dengenda kokende na afrique nakesala nini na afrique abi na afrique kuna okende na mokoto 80 wana eza adresse na nga apesanga adresse ya mokoto 87 abi kuna ndako na nga kuna ne nyonso na nga naotindo kuna nga biso nakolene bina nango yo kopesa mbongo nayo kotila mbongo na banke nayo kopesa mbongo oyo kovivre nango ok ayekwani eza te na bandi kokita na nga nakitaki nyonso balakisanga epesaki lokola 5 mois na koma 5 mois na kopo kokufa na ngai ezali makambo ayesanga makambo ya belebele donc voyage nyonso wana osalaki nde esali 5 mois oyo tokonzeni parce que balakisaki nga mpe satan yango satan oyo abandaki koganga cela va évoluer cher ami internaute ezali témoignage eza émission na format habituel te yango moni topesa ye plus temps atalisa biso oyo amonaki mais avant tocontinue nangi natuna na motuna moko mpona nini yo okufi liwa toyebi ezali naturel
pona nini batu nyonso yo kutai na bango na se ya baoyi bazalaka makila ya papa Simon Kimbangu da babotami ka na linie wana bakoko na ye bana na ye pona nini elingi koloba nini message ni eza caché na esika wana tandis que toyebi ke papa Simon Kimbangu akufa mabele emelaye papa Diangenda kutu mpona information na yo mpola kufa bato babeta mabanga na Congo bato basambela bamela masanga balobi lokola ye akufi mboka na biso ebongi na yo okufi omoni papa Diangenda papa Simon Kimbangu omoni te ke est-ce que eza makanisi eza illusion eza ba histoire oyokaka okolo yango na vie na yo po talisaki na okutaki bango po bato bandima makambo bino bakimbanisa boloba nto ndenge oyo bazondima te bazosala erreur parce que nga avant nakufa mpo makambo ezokenda ndambo bayopesanga papa Simon Kimbangu alipota ayakotalisanga nga vie na ye ndenge azalaki na mokongo ye ya Kimpavita alors ayebisi nga alors nakesaka badémonstration moko ebele abi mpona komona motu neti nga naofanda boye akangi makolo nafandi na espace nakozala nani kaba nakinete kozala nani kutonoswala na ye penza oyo ozala nani oyo na yebi na nga tabi mwana kenda kozwa fruit moko eza na ngambo na ndako na yo na mayabe nde nayebi ke ozala fruit nabi abi fruit eza pêche bafruit ezala rouge bato yakote bami baliaka naliaki namelaki babi mwana na yo ntango kolala kolamuka 7 heures alamukaka avant 7 heures soki ebiti mwana kolamuka te ka ndenge alobaki mpe mwana nga mpo alamukaki na 7 heures tozonga siko ndenge biso oya na Afrique okena mokoto na ndako na ngai okena mokoto na ndako na ye donc Afrique en général donc abeteka mokoto mpo ayebeka nazonga na Afrique après ntango akotika ngai ayebisenga mwana kende ntango nakendaki ayebisenga kende namoni motema nange nabandi kobouge sikoyo na kati ya esika batiaki nga ozalaki hospitalisé nayoka kaka makeli na mosika Problema, ich komme gleich. Donc il a dit que maman lema donc a comme un problème au yambang. Et c'est que na batu babikaki na nzoto nanga. Na tema na kolobango mais ça batu ni te mais c'est que ba mindeli babikaki na nzoto nanga donc na kuma simbio abiki ndenge sama na tango nkolo yesu oui na bato babikaki na nzoto nanga bato basimbaki nga baobika dans miracle bato babika siko mpona ni po okutanaki na papa Kimbangu to po ezalaki nini esalaki bato basimba yo banda kobika nayebi dochi moko ya mwasi ape asalaka na gouvernement ya bundes ayebisanga boyeke kati na yo oza na nzambe moko omokili yebaka te wana ozana hospitalisé wana naza na hôpital oui pendant tango nga nazalaki na koma mwasi wana aya kosimbaka nga bon aya kosimba nga kolendisa ngai mpo bayopangosa ngai epare motoki nyonso banaosalanga nga nayebi na nga te alors mwasi wana azalaki na diabete ya haut niveau donc soki otimbi asimbi boye avimbi alors aya kosimba nga bayebisaki eke tesimba mwana mwasi wana okobika wi abikaki na kokufa na nga parce que mwana mwasi wana ntango ngai nazongi aye kopesanga bakado ya basavon ya liquide nazala mpe na mbongo mpe te aye kopesanga 60 euro aye kopesanga bilamba abi na adresse na ye mais na adresse oyo ayebisaki nga ke kobenga ye te donc esukelaka na hôpital. Très bien. Alors balobi ozongi et puis ozongi ntango nazongi sikoyo nayoka makolo oyo elosala nga puwa kilo lokola balokobeta nga na makolo mpo nazonga sikoyo papa Diangenda esenga mwana papa Diangenda bimi lisusu wana papa Simon Kimbangu papa Diangenda esenga mwana zonga bakokunda yo wana bakokunda yo parce que esili bango fo zonga mena sikoyo nabile papa nazonga me miso naomona te miso nanga ezalaki flou naomona te so kozonga nanga ntango kabona papa Diangenda noki eloko moko ezongi na kati ya nzoto nanga eleli kiki donc nazalaki te lokola mutuka esali mouvement oui sikoyo nayoki nzoto nanga ezongi kiki donc eréagir ntango na sentir yango alors na nini na tableau wana ebele kopesa lekiki pare ndenge bango bandoko explike nga après bato mosusu babandi kolela mpo nde bandi koreanime nga kobeta nga babiloko na makolo fo fille moko togolaise ye moto ayebisaki nga atémoignaki na français ayebisaki nga
Timali to le ko le la yo ko tango bazo ko réanimer yo zo zonga te bana ko beto ma bende na makolo. Yo to bandi ko le botika ye laisse. C'est ça. Tango na zongi, mais souvent dengi na isa na zonga. Mais mis na zo mona tabi o ko mona. O ko bi ko mona te. Donc papa, on na mona tabi oui parce que yo ou meli na bawa. Et ça, la bâtiment va y aller beaucoup, ils ont déformé, ou bien ma collègue a déformé parce que on tient moi même dit papa pardon, na na moi na ça na épée abelaka. Nganso na zomo na tena osuka wapi. Malem na mona. Abi bon ko sala un mois na mona kaka flou mo kie ti to ko zon sa miso na yo. Na mona mo kie après ma obenga fa olema nga binazo mona zo yoka. Mais na zomo na bino mo kie to évoluer ko to wila ngonga alors surtout qui obimi na bomo na zonga ki na santé lokola moni kanenge za la car mais tinenge demain mais avion quoi on a espérance ni ya avion na zongi desa ka diki ya on na mona ki na kata nzoto nanga après ozongi na bomo après na zongi na hôpital batu bakamo batu bazolela na yoka ba crier de joie et na batu bazolela po 5 mois ezanga chote aussi que motu ba confiner kene pe libela mais ceux qui bazongi sakinga bango bayebi le pourquoi na ke mona penza na likolo banani bazalaka kune bamindele te bandeko na nga kaka papa sima ke mbango kiangani nga na temona na ke mbangiste te na muta conséquence question moko tobosanaki kotuna yo tolingai totuna ngo ntango kosisa kopesa témoignage na yo président ya COSEC papa Valère Mangituka aloba ete ye mpe papa Kimbangu abimelaka ye apesaka ye bamessage yo mpe ozali membre ya COSEC oye papa Simon Kimbangu mpe abimelaka yo apesaka bamessage est-ce que eza coïncidence to ezali après avoir koyoka oyo ye alobaka yo mpe oadapte yango mpo yo mpe epesa mpe mwa epesa nini balobaka na lingala mwa pimbo epesa mwa elengi na bayeba koyoka to eza coïncidence to ezali ke yo mpe bamonanaka na bapesa ko message te papa Mangituka papa Valère Mangituka na koyebi apati église nga na komelaki na mwana na comme une église moko boye côté ya courant ye pe azali na problème na Congo ye pe azali na problème ya papa na bango bade kobela bamemaki na kati église na États-Unis oye papa na église moko mpona losambo nga mpe na kende na église azali na mwana bango baya kokutanga na kati église profite mpe kaka mama to découvrir okotaki ndeni na COSEC par rapport ya makambo bango baya kokutanga na kati ya église wana maintenant nanayoka banzembo ya kimbangiste kati na ya bandi koyoka donc pas vraiment Mangituka ye pe ayoka banzembo à côté yo pas à côté nga azeki na kaka bavai bien na koti na kata na lamba na mwasi maintenant ya ndi koyoka banzembo adi wana yo no koti COSEC te non na yoka COSEC te très bien après na tuni papa oza bien abien naza bien nayoka banzembo oyo ya papa Simon Kimbangu kenga ye patalinga ngabi est-ce que banzembo oyo na aisanga banzembo oyo kopesa na yoka te mais nga na yebisi nga nazalanga na Allemagne epe na problème ya mwana yebisi nga mpe nazalanga na États-Unis na ye na problème ya papa alors bon po na peso banzembo na ozwa numéro na yo yo pe opesi nga yanga mpo natindelo banzembo alors asalaki yango atindela nga banzembo ya papa Simon Kimbangu kenga na bandi koyoka ewumbelaki te dans 3 jours papa yango akufaki ntango papa yango akufaki ezeki obligé na kati église toki na matanga wana parce que papa akufi azeki ensemble na biso donc avant na mona papa Valère Mangituka tozaka déjà na papa na bango ekosata ba 4 jours donc mesana kana ba papa na bango na ndenge papa akufi ezeki obligé passer alobi bon tokambola ba groupe ezeki mibembe mibale oyo moto mwana mwasi moko akufa kambe azaka na alonsambela na église oyo bakende kuna bakei oyo bakende kolanda papa Valère bakei botokamelaki groupe biso bakendaki nga nakende kovisite ye après abeteli nga lisolo ya COSEC abeteli nga lisolo na abi te groupe kuta COSEC eza okota bokende kosala bokende baluka suka bopesa baorva bapapa nasalaki yango après nazoki bacoordonne nyonso ya COSEC ntango oyoki lisolo ya COSEC ebotami na nzambe papa Simon Kimbangu nde yo mpe ondimi osirali na COSEC oui nasepelaki parce que naza na posa naloba témoignage oyo po ebikisa mokili parce que bato balobaki soki ndenge na biso akufi réponse mpe te
kuna réponse mpe ezalaka te. Donc ndenge osalaki na mokili okenda nzela ya malamu soki osalaki malamu soki osalaki mabe diable oyo naloba hahaha ye mpe akoyamba ndenge papa ngenda ayambaki nga. Alors avant de citer complètement bato oyo balandi yo ndenge toti koloba ezalaki émission na format normalité nous avons comme d'habitude ezalaki juste témoignage oyo omonaki nde biso tozalaki mpona koaccompagne yo orendre yango kitoko. Mobembo na yo na liwa na nzela ya kokufa omoni papa Simon Kimbangu na bana na ye. En résumé bato oyo bazali kolanda yo ba retenir nini papa Simon Kimbangu azanganga marabout prophète ngunza et puis pona nini faut mona papa Simon Kimbangu kiangani o azali chef spirituel ya église Kimbanguiste tandis que yo poza Kimbanguiste te yango tozoni pona koloba eza makanisi na yo eza illusion to eza réalité. Alors bato nyonso balandi yo en résumé ba retenir nini et puis depuis olongwa mokili ya bapaya ozonga awa na Congo mission o batindelaki ozosala ngo to na temps ekoki kaka te. Bon, mission oyo batindaki ngai na ya awa yo nalobi témoignage ndenge eza ebele ya donc kana bandele wana balinga babomanga ndenge esingilaki na ye ozonga na ezoloka refuge. Alors mais ndenge omonaki bango kuna bato baretenir nini baza banani après ozokomona bango lelo ozoconsidere bango lokola banani. nga nalobaki papa Simon Kimbangu kiangani papa Diangena papa Kisolokele baza banzambe eza fanatisme te mama parce que pour la président conseil pe ba discours na ye na yo est-ce que quand on koti conseil nde ba discours na yo changer directement ou comment? Bon eloko mona oloba nde momunanga na kufa 5 mois na kufaka 3 fois donc oya mibale na koloba explication oya misa pe na oloba. Alors nayokaka bato bakufa pe na monaka eza na tamo na tamo pona kotana moto akufa nga basala ngo mabete basala nga mabete. En plus papa celui qui m'a dit qu'il faut longola ngo mais bina longola te parce que le kolo ya kufaki osala kaka na faire ndenge za bomo osala oui bato bona ngo lokola etona na na faire o bato bakufa bayeka kotuna nga esteli le bila nga papa Simon qui m'a kianga na yeba ki était nina kufi bona moni nzambe apesi na moni na âge à 8 ans na fait ozana kata moto ozo ko diriger bato basili bakokota na binga oui yo solo la boye to yo solo la bato batomba mosusu koloba ngo na deuxième volet ningo uti koloba mais question ya suka to mona kibino bouti kamba na délégation ya COSEC iyo kozalaki na kati papa Simon Kimbangu kiangani chef spirituel et représentant légal et église Kimbanguiste oyoyo selon histoire na yo omonaki ye pendant ozalaki kokufa bokomi na kamba omoni sentiment impression observation nini oyo omonaki ntango omonaki ye na moment oyo ozalaki na monde mosusu epe omoni ye physiquement est-ce réellement eza kaka ye eza moto mosusu bonzambe nini oyo observaki na séjour na yo oyo bozalaki na kamba pamba te ye mpo ozalaki na kati ya délégation ya COSECAF oyo ekendaki kocélébrer le 4 août, il y a 2024, journée où ils ont dédiée à la jeunesse Kimbanguiste. En tout cas, ils ont facilité pour le retour d'un papa Simon Kimbangu. Bon, c'est normal. Bref, mais moment il y a rencontre. Bon. Mais il y a comme on a bon sambe à l'extérieur lo makambo moko. Et puis tu fais tout na. Bon le solo anai. Ni na za boy avant na banda ayebisina makam. To solo anai na otune est que na le makambo laisser na carte ya kit ou bien comment. Alagisaki yo na formani tu vas na tuni na alors en plus tango na kutana kinenga bana na kutana na iti aiza kaka zela nzela za malamu te donc ngamo ko je suis ku sala ba kimbangi wana pona kota kuna tena nani ba yisi ngo yo ko kota te yeza ime be kuna ni tenga na kota to kutana na mais nous comme que marque qui ngatango na tofukami ya koti déjà vidéo ya wana to ba oui tango koti boye à ce qui justement to sika ki tibo sine mo boye to sika ki tibo bino mi bali biso mi bali moni yo ko moni na moni ya tibo mo bon il va se après à bateau barré ah bon donc si nous on les appelle na question on a sous question après alors sana mwana ndenge nini kunanga singa kuna msiki mwana sala ganyosa fa ibaki ngam la na déborder mais aisenga makam o mwana monaka
esili nango mpe ekosila ayebi au bongo pendant bozalaki na délégation après natelemaki atelemi ngai natalaki eti ndenge nabimaki fale kuta za mwasi mama Teresa azalaki kolandela biso mais azalaki pasteur moko ya groupe ya réveil quoi parce que atalaki nga mingi mpe natalaki ye eseleka na bima mpo toza na trop ya koloba mais eloko moko so emarkaki nga ezalaki na motu moko boye président Valin Mankituka akendaki mpa kotana na papa Fuambanza tobandi koeseli na kati ya kana libana kote ya temple mais il faut se soulager nabimaki na mama Teresa croisement ezalaki ba 21h30 namoni mwasi moko boye apembe atiaki kitambala afiniki likuta ya kimbangiste ayesenga lili okana kamba ayesenga okutana mwa mwasi moko boye ana naposa pesa yo message mais yo otamboli na bato mibale akobanga papa eske ayebisinga pampa doki na mama Teresa nazalaki attentive ya komona mwasi justement mwasi amoninga atalinga abaluki atalinga suki nanga mopininga nasi papa ye yabiye aye na posa apesanga message namema na famille na ye mais amonaki nga na moto alingaki so koloba te akendaki ndenge akendaki abi yeba yaki posa na makambo na ye ndenge bino boye ndenge bino ngo bayaka donc kuna na kambi ezali esika bawei eza mpe na sika ya bato ya bomoi alors en résumé papa Simon